Alambelaka ye kitoko nde ayebi akangama na Linda. Atika ye. Atika yaya na ngai te. Ana basi ebele ti. Ba ujana wana ba danseuse nyonso asilisa bango. Ye so amoni ka nsima no ezo edenda ifo ayeba yo. Mpe alekisaka nsima mwasi te. Alekisa nsima mwasi te. Hey, te bakakole. Kwa eloko te. Ofutela kutu ndako ya, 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 ya 600 dollars bamati yango 700 dollars epa mama Monique, mama Wani. Mama Wani alinga babomele moto epa na ye kakola futa kote kokola afutela. Mama Monique alinga baboma Linda epa na lupangu na ye mpo babotele lupangu. Yango basi yango basi basuki ya mokili ya bandumba kaka Linda azwa basi misusu te ye aza mobali ya kadogo te afiba fiba kadogo ti abwaka kadogo na Linda biso toza na famille ya monene lupango ya monene bakala kakol azoya epa na biso Linda kutu azobondela kakol azongana na kadogo Masaki. Linda ya mbala Kakol te. Kakol akotaki Mario epai Linda. Oh. Kakol akotaki Mario. Matière ekoti lisusu. Kakol akotaki Mario tozwa ye na, na, na chasse ya Viva. Bana nga ba makala mbinza. Makambo na aloba bayebi Kakol aya na eloko te. Pardon hein. Tofanda na pangala na mbinza na pangala. Ma chérie, s'il Numéro te plaît. 28 na Ma chérie, mbinza. s'il te plaît. Comment nom Mariam? Oui. Comment nom Eh, Mariam? wana eza compte ya leki ya, ya, ya leki na nga. Te outa Kisangani non? Nauta buta outa buta. Bouta buta ozalaki na famille ya les Asumani hein? Famille Avant ya nani? Kinshasa. Ya les Asumani. Biso toza na Oyebi ya famille Gogo- Kalombe. Choupette, tika aloba te choupette. Oh, tika Yaya aloba boloba. Oh, Biso tika aloba bayebani te. boloba. Biso bayebani. Biso touta buta. Touta buta, papa na biso mundele. Toza na ba école ba mapangu. Papa na biso nde akufa nde toya Kisangani. Entre temps baleki ya mama na biso nde bazalaki na Kisasa awa. Bazobenga yaya na bango ya mwasi, mobali asi akufi yaka Kisasa. Nde toya Kisasa. Nde toya Kisasa. Ere tokomi Kisasa nde mama ya biso basusi ya mobali na ye nde aya kokufa. Biso nyonso totanga Linda nde alinga miziki. Linda nde alinga miziki. Biso ngai aza ngai aza médecin. Nasilisa na biochimie. Biso Eh, kakola chingama na biso ana place ya kokende te olinga mwasi koleka linda te bafoti nde eza mpe balinda mpo balinda nde eza bakraka ba bolingo mpo na réalité mpena bolinda okolinga kakol te kakol aza na niveau ya linda te atika linda atikela biso yaya na biso e toza na posa na ye Ako Linda aza, aza nzoto solo eza mabe apona oyo ya basi na ye eza kitoko ya Linda te atikela biso yaya na biso atikela ngai yaya na ngai yaya na ngai aza neti mama na ngai ngai na Linda toswana te toza na bolingo Linda nde alinga te nde nakota miziki nde alinga te mpo ayeba réalité miziki ngai nde nakota kuna alinga te me na bamiziki yango mpe nakota wera nde abenga nga abondela nga wera nde abondela nga po baserie deja wera aboka nga clarisse mondele na représentant mama na gladi wera ayebanga deja wera abondela nga kaka po linda azolongwa yo ya kaka yo ya kaka nde nakota wenge croyake nga mpe so nakoti wenge kaka kobanga kosala bakindumba Kakola abangaka te aza na kipito nzela ya kindoki badanseuse nyonso wana ye nabunda babitumba naobundela linda me pamba kakola aposede na bana misala na biso na ndako wana somo nga na okamba kunde boloba kakol kakol yango ye mpe nde eza na ava bima aza na mwasi fo amela kisi impuissant kakol abopikiliki te hmm? mponi kosambwisa famille ya bato boye de ye ye mpe pena na famille na biso kapa asambwisa biso po adenigre biso. Yaya, basi yango basili. Alinga mwasi mosusu te. Akangama na Linda po ani. Eh? Linda ngo asala ye nini? Abalusa ye ndenge nini? Siko moto yango kaka wana nde ozofinga ye. Oyebi kakola ya mayele te azoba. Omoni nyonso ba audio nyonso azolobaka wana. Eh Linda boye, nini boye, nini boye. Biso nyonso to comprendre nde kakola nde kizengi. Po mobali oyo alingaka mwasi na ye jamais akoloba na réseau. Jamais. Yaya, tokutani lobi. Lobi yaya. Lobi nde ba matière ezali. Okay. Matière ezali mpona kofungola nde liboke. Ok, bomba Mpo nalobi eloko te. Nalobi eloko te. Asubalala. Merci, merci. Akoka mpe kokanga kanda te. Omoni ndenge abeti Linda bongo. Omoni ka deux jours. Linda pardon, Linda pardon, Linda pardon. Linda ngo mpe kizengi azongeli ye lisusu. Cette fois-ci, se Linda azongeli ye. Makolo na nga mikie oyo na ndako na ye naonyata te. Wera abwaka yo, Wera kobwaka yo, Wera okende wapi? Oyeba nsoni te, abwaka yo olela. Shilo wana zema meshaki te, jamais. Mwana biso mokie akokisi 16 ans. Botika kombo ya Shilo. Botika kombo ya Shilo. Eh! Taba sebo. Obota na Olga kuna kutu obeta ti azala azala AVC aza pe suna zemi. Mutu ti na AVC olande ka otya ye zemi. Eh! Eh! Tikoloba boye. Eh! Mama e kakola wana famille te ka ye ndenge aza bongo ka wera nde abatelaka ye eh. Otaka na nsima wera wera so abengani ye boye kakola asili kakola asili Sambe. Azala alamuki wana eh, apesi mbongo wenze 10 dollars balambela etiaka madeso ale ye wana ake na ndako ya bato ake kosengasenga akende pa brosse brosse ibra boye ake kosenga akende pa lambert osango ake kosenga nga abanga te. Chaki madesi ezoboma ngai. Chaki madesi ezokata ngai. Apesi 20 aosenga retour ya 5. Bolingo azali koseka te. Te kolo. Eh Yesu. So apesi mbongo aweze 20 euro aosenga 15 euro. Aosenga 5 5 do. Wana wenza 15 heures ya 16 heures balambela etiaka madeso nga bayebi nga naye te ke o naloba ba mensonge mpo nga leki ya Linda odefa te. Leki ya Linda kaka moko yeyo. Tomoni bokokani yaya, bozali kokokana. Oh là là, la Soki pauvre. tomonana na moi, Oui. tomonana na moi, soki esengi tokutana, tokutana. Nga abanga te, bango nyonso Bana bayebi. Oboti bana kitoko, bana o kitoko, balokola bana eh. Eh, ngai nga na famille ya mindele Wata talaka ya bana biso tokota. motema, wata, wata na biso ya motema, go gagne, héritier de mon cœur, papouche. Bouger mokili, album ezo ya somo. Naza na libala, naa na Oui. mobali, naa na ndako ya libala. Oui. Naza na ndako ya mobali. Eh, vanda bukula bana ya. Bautiliza ngai nde mpo nayaka wana nabinaka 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 me simba te. Po eza destin na bana ngai. kitoko. Oh là là. Ih. Oh. Oh là Lobi. là. Eh lobi. Eh bana kitoko. Eza te. Oye naloba masolo ebele ebele eza te. Oui. Nde nabombi nde nalingaki nabwaka live mpo bayeba mpe ke Linda aza na famille. Voilà. Peut-être nde babeti ye bongo nde azoyeba lisusu te. Linda aza na famille ya monene. Aza na famille na Paris, na Kisangani, na Buta, ba Stella Mbala, ba Emedo Mbala, ba Maria biso ye toyaka mabe to na famille kitoko. Ekaka nde akraka famille na biso. Toa kitoko. Eh, te bakakol. Eh. Pardon. Ngowera abwakisa ye. Akoma drummer ya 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 bozi boziana. Amona. Oui. Oui, je t'aime. Kati lobi. Ok, na privé. Eh, mouais. Ok, pema na yo bébé. Oh là là. Mouais. Otika pema pardon, bana kitoko. Oseka lokola Kitisa Linda. ye. Eh, ngo. Yeah. Oh là là. Solo. Oui. Sikoyo lobi hier Eh. ntango akendaki répétition Hein?